Bon déjeuner de ce matin, bon déjeuner, bon déjeuner, bon déjeuner la famille. Bonjour à tout le monde, bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Vraiment, vous allez bienvenue, la bonne adresse. Voilà, na sous les baobas, la danoise. Voilà, bande konangaï, bonjour, bonjour la famille, bon matin, bon service. Voilà, partagez, partagez, mission, likez. Vraiment, na zosé na bino, merci, na ba like na bino, na ba partage na bino, bande konanga, oh, vous ça la première émission. Vraiment, zambé à mon abino, partagez, partagez. Shalom! Coucou, coucou, la mouka. Hein? Là où ça voisin. Le balade danois, ça boit qui déjà matière. Voilà, bande konanga, coucou la famille. Voilà, shalom naba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, ba shalom bisika bisu bino, boboto bondeko, nakati ya mabota na bino, yenge na bandeko na biso ya Bundu ya Congo, na église ya PV ya Longo, vraiment, topesi ba salam alaikum, na bandeko na biso ya ba musulmans, topesi bango ba salam, matondo na ba kimbangiste, voilà, respect, ba chef coutumier na biso. Ça va au respect. Voilà, bande konangaï, toye bino mo boye bi, toza ki, toza na sango ya mawa, sango eza ya mawa, na katia London, bino so boye biango, na sali la kiango pe émission, voilà, to vanda mon ke, tozoa moi 15 à 20 minutes na biso kandenge zalaka. Voilà, bande konangaï, na katia Londres, awa, tozoa ki sango ya mawa, sango ya pasi, Yandi komobali na kombo ya Damien Kos donc Kos to kataka Kos moto soki Kos moto voilà bon balobi ba na Londres ya tongo ba ebie vraiment bande konanga eza sango ya pasi liwana e akufi vraiment na ba condition moko mabe makasi na kati ya mboka na biso Congo ndi komobali akufi akikuna ba Ebimi, bamsouba lobi oyo, bamsouba lobi gauche, bamsouba lobi droite. Mais nga na kati emission nga, natika yeko yip sabi na lobi ke, raison o ya koufeli, ya ke yina raison na e, parce que temwa zala ite, en tout cas, eza pasi, na eta kor na endenge koma e komi, après 4 jours, kor e fermenté, vraiment na niveau ya Congo, na ba niveau poto awa, sa e ngeke ezala ka mwa. Mais là-bas, niveau Congo, ils ont passé pour nous voir qu'on constituait exactement Ndengeni Baboumie. Bon, ceux qui ont été loin de la caméra, ils ont été loin de la caméra, ils ont été loin de la chambre, ils ont été loin de est-ce que nous sommes à Landa qui est, ou bien place à Outaki, ils ont été loin déjà bien soit poison, ou bien bêta qui est à Outaki, ils ont été chambre à se reposer, dans ma douleur wana akufi donc il y avait beaucoup de choses na tout autour ya ndeko mobali mais pas avant kufa il y avait beaucoup de choses o ya sala ya bien na o pe a sala ya mabe mais ce qui est difficile na communauté na biso ce qui nous takufi akomaka mutu malam o ce qui aussi ce n'est pas aussi bon o ya sala raké moyen bato batikali bala msa conscience ezate moi ba moyen bana oyoyaye bala msa conscience ezate même owe akufi azaki na nyungu na yo o senga ngoli sote alors que za droit na yo o senga moi senaye o senga bana na yeke papa na bino azikale na nyungu na nga moi senayo azaki na nyungu na nga moi na bino azaki na nyungu me bele moi baluba eh ce qui toye bike moi na biso abandé ko sala commerce toye bike moi na biso azo sali kelemba toye bike moi na biso azaki mo ba kota bima o ya monike atikali na nyongo boya o mona bato aiza akufi déjà ma wa kufi surtout ndenge modèle akufi li penza o comprendre et l'équipe ka ndenge wana alors que mbongo ça se mérite mbongo eza pasi batika ka mbongo bongo te et puis dede au moins susu et longo wana em susu azaki moté mama be ou bien azaki bien te il faut que la kisa yango pona bana na eba mona ke
vie papa na biso bande ko sale la ezaki vie a bien te biso to landa lokolo wana te me koma o te akufi ba filmé bino mo boyebi ba réseaux sociaux ba filmé akak azaki pe mutakala te akufi na ina boxer na epe ya bien ya mkuse pete ce qui est bon non akufi na ina boxer na ya bien tout ba tu bala ki si film na ki bota la ninga kufi musu ba publier mon ndenga mawa lesi biso na so no la sabino ngo na ndenga mawa ki e bota la vraiment de ko akela na hotel bo akufi eza ma be solitude eza bien te faut zana moi na moi si pembeni ou bien ko kauza na petit na emoko bo bavanda na ye mbeto na pesa ina omu nini makasi ba ola na peti na emu oboye do na kini kuna batu bazana bango e belo ko tambola na bango ya mite mape malamu kuzala yo moko eza biente bo azayi pe na fami na e ikuma kato kuma kukima ba fami me natangu wakala mutupe auti poto auvana na fami na e azana e palez ide pete ke fami na nga ba osala nga mabe me mikolo toko miko banga evolution ya mote mamabe e ye bakasi na Kongo même famille no ba kote le poison bandikonanga il y a beaucoup de choses ba les sont ébelé ba ko iko attiré na likambwana mais bisu ba to batikali ba lingi ba étouffé likambwana ba lingi ba chaka ke likambunyoso boke bazamo na poto à Londres ya kombo asala kombo akobi le quoi soda le quoi général mais attends là qui général soko kufi force sili. Et c'est ce que nous avons botikali, botika bato à l'aise, moutasa la critique négative, ma critique positive. Et beaucoup miko diaboliser dans ma chaîne. Et beaucoup miko yebi ni kambouté, ceux qui m'ont habité, beaucoup miko la pona kozo ba vu. Beaucoup miko lobe la ba vu. Est-ce que vraiment bande konangai, li kambouna la moubali wane kope sa combien de vues? Li kambouna ye e kope sa combien de vues? Est-ce que ba vu, oyoyo par exemple, biso par exemple to kozo na msimu na pasteur kutu azala bon moyi to ke musika te na pasteur bostralino est ce que koleka ba vie ya Damien wana ba vie oyo bato ba kopesa na émission ya politique ka po na fashi wana soko kei pa na TV changu est ce que koleka ba vie ya garçon na Damien. Mais beaucoup sale ngou beaucoup mi koleka nga inde mtu na lobaka vérité nga mtu na zana chaîne nga ne na yebi bango nga ne na ba photo nga inde boye ba kokota pe na kati kuna vérité ngo pe ya matina pe eza na ngote ezo baluka ka likambo moko o ba kuta ki na hotel te siko ko pe sa biso vérité na nya bomi abando ota bona banani ti azala ki kuna. Ou est-ce que bien on doit sa vérité au monde qui est beaucoup de na kindeni bandeko congolais arrêtez ça bouti votre base à la libre ya couper ses formations parce que makambo nous bozo caché il y a ba famille na est propre ba le qui na est moko ba cousine na ba le qui na o ba bande ko lamba biloko o ba bande ko tikile na hotel ba si ba benga. Ba combien d'années au moins mon bal wana longwa na Londres mais bozo ko sa uti ko longwa 3 mois yango ya kei te azaka sou résidence na azaka sou dans Londres te a koma ko vana na Congo soka ye na Londres nde aye kota la lem sou bana to loba ou bien aye ko renouveler mukanda na ye mais ye penza na Londres a azaka na adresse ni avant d'ara wapi poni ni matanga za na kacha ndak na ye te. Poni matanga za et pas maman bana atie matanga menda ko ezamuke ba su papa moro boye papa monte maman lam to pese bambo tebele a pese soki bar na soki nini boke ndeke kuna so ba kote kuna ba credon so ba kote nini kuna ya Londres pesa mune mais si ko pona nini bino sukoyo bino ba bozo ba ke bozo ko pese information sur na kati ya television mais bozo ko kosa. Bon, ça peut qu'on tâtonne quand on est bien sur nos autres tâtonnés. Bien sûr, tout ça, c'est formation de la famille. Mais quand on est dans le bac, quand on est dans le bac, quand on est à Londres, on a vraiment qu'on compte à côté de la quantité. Il y a un moment, on aime sur la bengue, on a fait une formation de la famille. Mais on a dit, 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 on a exagéré. Bino bato bo teleme li kambwana. Bo li bo me mabatu na piste moko kubangi sabatu. Na piste moko ya ukosa. Pourquoi mtu sa kufi na ye?
après c'est l'exemple na bino bato botikali na ba papa mi bimba o batikali ba kola na tenda katia mutu na bango surtout bato ba lekana na na nzela ko lata ko yiba ko kosala ba copie ba nini bolata la tala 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 ta mi tu na bino na boleki dia ba 60 ans même na katia mutu na bino bozaka ka na na mutu ba na 30 ans donc boleki toujours mande fou bien rasé et il faut moi le quoi bien faut goyer boy boy bande mais liwa na bino sikoyo et comme une cotisation. Mais le Congo n'a pas été cité dans ton roi de l'eau. Bon partager mission. Ne pas beaucoup tel et là, ne beaucoup partager. Ne beaucoup pèse ça ba argument la bino. Ce qui argument la bino ça solide. N'a pourquoi tu vois ça dans mon live. Il faut que l'homme s'en rende conscience dans les cambouis quoi les moninga. Bon à écouter la maninga mususuté. Moi la mobile wana bokilo na ye. Mama oyo aboti liye mwasi oyo aboti bana bakoli awa. Ale kaki klere zali na katia media. Alobi ke abima na mboka sa fe 4 ans. Koma bino mokomi kolo ba 3 mois. 4 ans banda, tolo bakoutu banda kaka chichi. Azo pouvoir. Mwa na mobana na banda koko kende ko zonga. Abima na kamarad na ye. Azaki na kamarad na ye kwa chichi. Ndekwa chichi wana babimana bakene makababa politiki. Ndekwa chichi wana kufa. Bapete na seri wana ba 2 na 2000. Tango batu bakufa ki ba poison ba nini. E bende zonga pe awa na kacha Londra awa. Ye atika la kakuna. Tango atika li abundani kana ba politiki wana ti bakanga ye. Ako ti prison kuna na kacha Congo. Asali ba inane demi na katia prison ndeko mobali na biso na kufi. Ba kop wana bale ko sala aw. Kuna pa bandi ko sala ba kop. Ba kop wana ezala ka bien te bandi ko nanga. Soit to gagner soit ba kangi yo. Abandi ko tambo na ba kop na kombo pe ya chichi na munoko tu etu ba kangi ye. Nande ka ezala ka zwa timbongo memela nga mutu tel na poto sale langa bo bamsusu esimbi bamsusu esimbite. Awa pa bando sa mwa ba kontener, amema pe biloko msupe koma, biloko msupe koma te. Foko tambo la na verita moninga, biso to solo li na fami. Nde si kota nga koma kikuna, a ba kangye, na ba kopu na ye, azaka maele, asomba nda kuna monfleri. Nda ku ya bien. Me tango ba kangye tanga bimi, soki azaki ganso mwa eveye, maele na mutu, akoka ko zonga ni tiko na poto. Alubi ke place on avandi elingi ngate. Tobo ite na poto ape batu bakufaka. Memu tako kufa, kufa avec honneur. Parce que ozana bana. Memu tu yona mwasi no bokabwana. Me bana wana, baza charge a mwasi te. Yo papa pe fo zala responsable. Fo mona bana nonde ni ba okola. O mona bana nonde ni ni bazo ke ne classe. Ndeni bazo lamuka. Ndeni ozo zo bango er moko. Ozwi ka banana o. O voyage na banana o. Ozwi banana o. Ba samedi. O beti bango tour. Oke na bango boye. Toke na bango. O sali ba cha. Tela ba exemple koutou. Yabande kuna biso. Tope si bambo ti makasi. Awilo. Notre star. Na mwasi na ye mama paradis. La belle de belle. Tela couple. Bazana bana na bango. Bazo kende kosa basha. Bana bazo kende na université. Bazana bezo ba basket. Bazana boy. Bazana bezo boy. Oyo kane lengi. Bo tangi sa bana. Me bino. Ozata vedetite. Ozata star ya koye mbate ki. Ozu kontra boy. Ozu kontra boy. Me oromona memi fali. Azu kontra boy. Lobi lobi. Omonye na nana. Lobi lobi. Azana banana e. Me bino boza kuna ba kontra ete. E lo kote. O kamati kaka. O fungoli piste. Ya kozoka ba bilokos. O ale oke ki sasa. O nefis ki nekisa so zaka na $1,000. O zaka na 2,000. Oke yi. Ambiyas. Paske bo kenda. Boza kasyon bo memasu biloko na fami ete. Un zoukou de famille yé barate ki ouye. Ben de konne zeka entre parenthèses. To zongi na si jen de konne biso akoufi pe a son âme. Nde suko yon de konne tan na tika li kuna na Congo wana.
ba cop banini banini ba kangi aseli prison na kati ya Congo mwana poto prison na kati ya Congo pourquoi faut ko pesa respect na identité ya bana poto bino osaka na kozanga mwana poto hein vous pesa ngo valeur te hein eh ngata na zangi ko ya komela il se fait kala na kati ya poto et pe nga de sengo boni boyko kitsa poto boyko hein poto elo ko lengue eza gu hein ko zana poto hein moi mon congo passe docteur a talio moi boye ozana ozo kanye ti so na kati saka ku tu teke mbongo mo bona cha pembeni pona médecin na ko benga na ko kendo fele nyo so tu basi bakati na batax bandeko ndeko na tanga ko tek na bime na prison hein. Tant que je abimi, à Delma, à côté de la cata surprise, je suis en train de me faire belle, belle, belle. À Tekinda, quoi, qui tout condamne la cata mon frère. Nda qu'on a les lots sur la tique la cata banane, t'as la valeur. Mon frère, il est le comme n'a combien. N'a présent sa cofélo, midi, banda, ou matakuna. À Tekiango, mbon, ou que gauche, que droite, vraiment. T'as la ba photo, bazo la qui s'abisso. Ba bilamba yande mwana. Ba jacket se kitati na si. Ba bilamba le kwa ba robe. Ba bot. Kolata yande mwana. Nde kolata wana di wabi. Bo pesa mtu mwwe yi respect. Bo pesa yi respect paska kufi. E pia za papa. Me bo lo bela pisote yi boto pesa yi respect pona kolata. Tenga zwa ke mbon wana papa. Siko yasa ke yi na yi personam. Me to pesa bino bani. O sali erer moko boye. Otiki mboko vandaki. Otiki banana yo. Oke yiko se lance kuna. Obani ko zwa basi ya Congo. O bazana problem ma usokola. Bazana problem kona ba sokola. Mwana ma ekezate. Kantini moko kakabwe. Nana ko sokola. Meme 5 kantini. Atongo. Nazaka ko sokola. Soko kalikile na msou 5 kantini na mai. Meye kantini ka moko wa mai. Fwa kalikile niki kabu. Niki nase. Niki kantini wana kaka. Tanga so buwaka pe mayango mayango. Yezo nga suna kantini. Komi ya. Yangwana de basi obino buko tika biso. Basi ya poto tiki pe na mwasi ya poto. Tiki mwasi na o tiki ndaku na opoze. Pono keko saba betiz na kishasa. Pono mimina mwana mwasa batu. Dodora ya 1 pound. Vous êtes de méchants ba kongole. Mibaya ba kongole. Si ko era komi kuna tanga teka kinda kunae. Est-ce la teke ngo lelo? Alelele bambongo. Pourquoi somba kinda ku musute? Tango te kinda kwa mon fleri. Eza. Oke ko somba tanda kuna musu na lemba. Oke somba tanda kuna musu na limete. Ya muke ya bien. Ozu bongo nyo so leo komi kolala a ou lani noteli ou lani noteli bo. Bongo bozo ako kosa batuke. Ake ya asali 3 mwa na ke. 4 ans bande konanga 4 ans. Une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, même coup de 5 ans, Botchaka tango fâchi, a continué à pouvoir. Nde l'air garçon à Longo à Londres, a commandé Moutaki Sasa. Non, les Congolais, tout tambola na vérité, ça a bien ma casse. N'a pas de chité na naï. Si qu'on dengue zawana, a l'emba bonne, a koufi si qu'on n'a pas condition wana. Boye, mais si vous avez beaucoup établi la vérité, vous avez beaucoup établi la vérité. Vous avez beaucoup établi la mafia. Na avez hotel wana, solo la vérité. Bat hotel wana bazoka solo te. Bango pe basa ba sispe. Mais elo ko eza ke koloba. Et puis, bat hotel balo ba ke ba buka porte. Ou bien so ki ndenge ni. Hotel inyo se zara na ba clé, non? Ba si otan ba ya kako soko la ba hotel. Eh, biso so to la in hotel, clé na so to zon sa na réception te, et zan akat ya ba sak na biso zan mwa ba karti moko boy. Ma bango ba zan na ba karti ya passe partout, hotel zan na ba double clé na ba Congo, clé boy, clé boy. Même kout bandak tu ba ebele ba tu ba fouke la, nan yemo propriétaire pa zan na clé. Agence pa zan na clé. Si ko ye bisanga si ko yo, bango mo nan ba to tel wana, non le temps passe vite na tongo. Toi ya ko développer mon na pourquoi il faut tout l'âme sa conscience même bien bozo ke kisha sa ba papa assurance exacte azaki même na assurance te ya voyage yom to kenda ka aller retour assurance za cher te
assurance on exacte quand on fout en haut chaque mois de te fout à assurance il y a décès assurance il y a boy non on exacte à tant aux autres voyager aucun poste d'office aucun place dans la banque dans ce qu'on dit aux yeux assurance dans eux au fouti 60 livres au fouti même au fouti 100 livres assurance au exacte le au coup fin à Congo bah enterré yo corps et cousin à l'emboca na yo tout et tout assurance exacte. Les lois comme ils collent to kanise la ki ezaso bonote faut ba kunda embangu mbangu bande konanga bosala nyoso ata 5 livres ko bandi ko 5 cotisation to pesa ka cotisation na matanga nyoso tout faut to pesa eza kutine na biso eza ndenge na biso mais comité ke bobanda ko 5 batu et ça li bien té bongo bandenga zaki na ba sap wana ko lata boy na boy do atiki mbongo té atiki loko moko te bolobi ba famille ne baza bande kone bazali mama na yaza na poto mais mama na e lelo ajo ya komaki nango mama na e akomi deja pensionniste na pension ba futa bango kombie bande konanga oh mama ko zwa kine mbonga bimise bela kunda mwana na poto a part sa bande konanga lisusu pwa na komisi ko presse donc moi donc akufi atiki loko te moi na kisha sawana avant la compte sa banque té na chambre na yewana bakuti mbongo té bande vous en patient oh muto ayeko sa la constat a vu téléphone na ye a effacé ma camarade téléphone na ye bon na ebité téléphone na bakuta ki ngi kangama téléphone na ba tchomo na charge tant va fongola qui porte wana donc ba officier ba c'est sûr ba ko boto la famille téléphone parce qu'à partir à téléphone ba e ba babiloko tout ndenge nini et ba conversation muta suka sola ki nana mais téléphone pe boye er moko eza pas si pona na ebité bona Congo kuna toza na bato a o pesa ka téléphone o eza bloqué mais o pesi ngo bato ba fongoli téléphone parce que ça a un code encore yende mwana mwana poto akala acha code moko ali ebende code ya makasi code pe ndo ya makasi wana kadena kangala telephone naye c'était aussi dur pour ba fungula ngo ba kota ti ba ke ne ko ifase biloko tunde ba lobi ba trace nyo soto mais ceux qui ba sala ki ango eza triste quel gouvernement pays andenge nini mais pourquoi vous allez là-bas en masse. Vous laissez vos femmes, vos enfants, bakola na na criminalité na kati Angleterre, alors bino bozo kende na bino kuna pour faire des bêtises et puis à la fin bozo kufa même ba OPJ ba bato bazana ba dossier ba koti ma ba koti na ba cop wana téléphone ba effacer tout. Donc balobi trace ko ebate asolo la ki na nani mutasuka ba ko ko benga mutu wana ba interroger bokabona ki ndenge ni. Et puis bato bakabona ki naye na butu wana mutu moka zo bimate bayo so bakomi na banko banga. Alors mboka ya ndenge wana yo papa zo tala ngai okomaka kokende okomika kokende ayo sala musala kuna inani deza non wana mboka wana même ozana maladi traitement passé bande ko ngana yebi bakonzi o bakonzi penza mena otanga bakombote baza awa na kati ya poto pona traitement. Oh, n'a mon ami tali nabi, mais bato ba ya poto ba sa ka ba erreur, hein? Ya kouzonga ka na makambo inutile. Oh, na ke sa la politique. Oh, na ke sa la boule. Donc, yo za incapable de sa la politique. Ah, oko sa fait politique na poto ti. Place aux alliés koiko s'intégré te. Oko yiko intégré ba na naote. Ba sa la politique. Ah, na kacha poto. Ah, ya bofinga biso na soni, hein? Bo finga ka biso na soni biso bala danoise boy. Bozo kwa kout ko s'intégrer te. Place bo vandi. Yango bozo zonga mwen woke saka ba bêtise. Se ko lelo komi cotisation. Cotisation. Bata 5 livres. Bo pesa. Ba lobi ke. OPG lobi soki. OPG soki. Bato basana ma babotopsi. Ba lobi korna e baby. Donc cela veut dire so ba tapote ango. Ba simbi ango. Il faut ka le même jour wala ba ke kokunda. Yeah. Parce que si on va bimisi dans le même jour, tant que on va aussi, on va battre, on va faire, il faut battre au kunda.
Donc, il faut m'bang, comme pressé. Allez, c'est quoi, boti, bo cotiser, t'as la numéro de téléphone, yango, yo, botia, boy. Yo, m'tou m'a dit qu'il y a une valeur. Balobi, la fin d'une chose, c'est son commencement. Commencement, il y a toujours kitoko. Tant yo, koufi, bah, tu peux, bah, monique, non, en tout cas, à tiki boye, mbongone, yangoyo, assurance, na yangoyo, bah, likambune, yangoyo, à tiki honneur, moko, ya bien. Tant que bazoya bazoya kotia cotisation c'est juste pour bas soutenir bana ba bazé sur na papa té mais yo ce cotisation ça qui pour batinda ba kunda yo mais yo to ti ki combo na kati Angleterre o ti ki combo na kati France na combo palmarès ba ta bilamba ozani c'est quoi bilamba na côté kamoté vous vous que ça vanité de vanité ezaka bozoba ba bilamba na ko lata ezana ti na moté ozo à venir exaté. Bon on a banque te exaté ngamo pe na bon on a banque te. Mais na yebi ke ta assurance moko boy na futaka pona lobby na bakunda nga bien na za la mboka nini na za la place nini mbongo ko bima bakundinga yi. Moi si kutu o ya ninga bota prepara ka kushima na yi. Mais pourquoi biso to prepara la mort na biso te pour to yebi ke biso nga to okufa. Oli que tant au koufi oti que la batou ba charge batou ba banda ko kunda yo oti ka ba nyongo batou musu ba tika na mawa do bozo tika ba désordre na kati alors que toi tu as eu la chance obimi yo moko yebi ba nzela pe la tango akala ne bo bande ko kotela na poto tala ba ne o bonda ko sala pona bozoa mikanda na kati Angleterre na kati Londres batou musu ba beta ba 20 ans ouais ba tango akala mikande bande ko pesa te me ba tiki bino bo fanda. Mais, vous vous salez là, vous êtes là, vous êtes là. Les deux commis bakunda, moutou a yé bani bongo. Vedette ma kassine wana, pour bakunda yé komi, pesa oyo, zongi sa oyo, balola oyo, kende boye, obison de to yé bi dossier, obison de mto vandara na yé, obison gauche droite, obison gauche, obison boye. Mais non, atiki dossier malam mouté, atiki dossier malam mouté. Il va pena yo mutu ko tsoko tiki pe dossier malamu te yo moko pe ba sala o problème de ko so ye wana ko ti bata pola dane vanga ye no yo kinde muta sa o gam de ko biso ye wana kufa ki persona ye wana. Comme il a su que l'émission. Parce que tu vas t'appeler là. Damien. À la ligne, hein. Voilà. Et puis, photo naïe. Yeyo. Tant que Zakina n'a bon moi, photo, Badmian Soboyebi, ils ont tambola. Mais ma photo, ils ont belé. À la ti makasi. À la ti kitoko. À telemi. Donc, mon bali kitoko, quoi. Mais. Il faut qu'on tambola bien, qu'on tambola mayele, qu'on yeba elo konyo zo sala. Vraiment, na zwi lelo moi à peu près 30 minutes, hein, parce que, ezaki stige moko, eza très touchant, et puis, il faut fongo la ba piste belé, et pe sa batou mayele, et la moussabiso conscience, bino batou, bokende ki kisasa, kwenda voutouka. Ce qui soukwa tika ki ba bien na kisasa, banane a wasko, ba oke kuna, ba oke pete. Zomwa te ya mwole bosa mba makambango, boso mi kansa, bo kansi boza mabanga, eh? Bo tika na libela, non. Abon attendez, salut. Partagez l'émission, likez, je vous love. Tokutane, bisous, bye.